Nicolas les Okenge. Ah vraiment. Zamba pambola mama. Et le wana papa qui kuna bisika zwa mi zamba pambola ya bakisila yo subisike bele. Le lokora la source est mati. Et mona na mboka sembu ye kala te toke ne tazili. Samedi to ozala na chole. Bola ndabiso en direct ya parti ya 12h. To ozala na chole kuna samedi. Batunye sotu baola ndabiso nzamba pambola bino. Oh mama Janine. Bon yema kuna kutu magizileni. Asimbi alito. Eh hey, mama, so ko linga yoka alito malamu. Yaka na mama Gisilene ala kisonde iba yembaka alito legiza la source. Vraiment nzamba pambola bino. Oya lingi ayoka korala ba mama. Abeta ka na eglise la source. Ma Bernadette paye wana simbi ten asimbi première voix soprano. So ko linga yoka soprano kitoko. Yaka pa ma Bernadette ala kisayo. Oyoka banzembo ya kitoko. Oye likolo ba etende kondimela ye. Ma Bernadette andimeli yo komo mobate li pe mobiki si lelo azui batemi. Vraiment nzamba pambola yo. Amen. Amen. Merci beaucoup. Ouais. À la prochaine. Okay. Bye yo. Bye.